batata bayoka. Batata ba mama. Tangu yifweni. E batata. Lusibula makutuluwa papa Antoine de générite mais pas ingénieur Kerendo Kebandombe. Allez Boutelma, Keleka. Papa Mandouba. Papa Mungala. Papa Nabadi Bali Motel, Papa Nabakero, Papa Nabasilifi. Allez la muka. Mama yagi mweni mokwe. Mama yagi mweni mokwe. Igala itata mamuka mweni moko. Mama igala itata mamuka mweni moko. Lelo tata kafidi kumini kwa mekuyunga na kaka. Amu kuteka kalupa kwe. Keba kwa kusikunika komye. Keba. Mama yagi mweni mokwe. PSB. Sita Munene international. PSB planète solo là bien. Monde entier. Tobanda, Tolanda, suivez PSB. Bastar ya Pimbo ya Mpifo. Et puis Bastar basemba te. Yango boba kolanda kaka biso no basito yo. PSB. Na mokili solo là bien te veut dire que bon, la minute où Babisha no monga na kati ya London PSB. Babido misogi yo jo pena. Osati, veut dire que planète. Eh. Bastara solo. Scam toujours dans na combo ya yobo. Dans so beti yobo. Le micro to na monga na sema yobo. Sema yobo. Ma planète TV c'est bella. Yangonde mission yo malamo. Oyo ya elengi. Conseil na koyoka keba kozanga. Conseil na koyoka keba pe kozanga Planète TV yangonde soki sima solo. Donc Et Richard Kunzi. Bilele. mission mongo ya ba jeune ko ba sola bien. Vous comprenez tala ka ngano ko na minute. Laza awa. Donc Planète TV na temps. Nous yangonde mikolo yo. Faut qu'on pèse sa privilège na ba jeune ba ba ida bien. Donc tout tika jalousie. Ngade na ngadios asam de la pente mona timbila mambonge. Esprit de l'autre cheche. Planète solo là bien. Planète solo là bien. PSB. São esse menino então quase está aí não este e não está milhões. Sakataka. Siko yozo le bateau te ka lupango te mbongo kukoka te. Yo dingu kufa. Yo dingu sala kaka wangana kufa yo tikala tu ndenge ni. Lupango ya ngamo kuna somba. Yo sombe lokte na te ka lupango tu sunga fami wa yo bima. Uzo kudinga te po ni wa. Ils sont en train de mener les enquêtes, ils ont mené des enquêtes. Ce qui moni ba miyibité et que nous sommes coupables. J'accepte ça que nous ne sommes pas bons. C'est pour ça que vous allez bien. Chérie. Nous sommes là quand vous avez tindu la prison à Mitso et puis tout ce qu'on dit n'engana moi nous. Moi nazala no muki. Qu'est-ce que c'est pour Mambozolo? Malendikisho nini oza kuluka kusiena nzoto mwa. Soki papa ateki lupango wana nenga koteka ngo $30,000 to 20,000 to 25,000 to 45,000 dollars. Yoka ndinga ya uyimba. Est-ce que eko koma na 2 millions? C'est quoi olingine? Olingine. Papa tika lupango na. Atika mpo na ni ese, tu pas ngoya yo. Ozo comme tu as passé à yo. Ya yo te. C'est Julio ya kulo. C'est Julio ya kulo. Mbongo yibungi na compagnie yo yebi. Oyibi yango malamu. Papa oyebinga bien. Oh. Papa oyebinga bien. Soki na sota tango ya koyiba ta Gillette te. Papa, à combien plus forte raison mbongo papa nabadaka osokola bilamba na ole msu mama azate. Na okuta ba mbongo na poche papa. Est-ce que nga na yiba? Soki na sala incapable ya koyiba même 1000 francs ya yo papa. À combien plus forte raison mbongo ane télé. Mais na obi que même ato fouti $30,000 lelo papa. Mbongo wana basoda nde ba olia. Parce que ekomi mbongo ngana kubwaka kaka mbasu. Na kukamata mbasu na bwaki mutu asali makambo mwana nga anyo koma kati la prison na kukamata mbasu na kuluka te côté muku yema bena vina ngai
nzambi alola mona kaka likambo nzambi kote likambo ngana famila mabuyo tazala kate ngana famila ndayo bala tazala kate te daluba pe bayo kate ka sa inosa onde você não onde vai vir no sangue ba bayo je tika la nzambe na vela okuka na ngai tika non ko vivre boete samba na ngai papa na ngai posa quelque chose non ko vivre boete ça je vais na pasi même pas 10% ya mbongo ebi c'est pas pesa ba ngaka bazwa kaka nanu bima na tout monde qui banda noska na ba policier bali ya mbongo na kende prison mieux vaut aller parce que bon toka lupangu mukunzi tubete ta copie eloko na kati rota lupangu nanga yabi na ngai papa na solo ye mukunzi azawa ata mwa katikati yabi yo muni na bosenga ngai yo tika lava na nganga ba osombonga likele pawa ndaya longe oh mamulo zulu bisanga yo mosanza ko bele na mwana ngai oh hein on dit ça que moi na beauté ba me passe à ti le passe moi faut faire l'opération au nom de Jésus ngai ngatina mutude bakosi ngana sengana kotinda lava na nganga bazula mbongo yoza mama lika mandeni mama ngana pesa ka mbongo na maboko na tinda ka mutude comment se fait que yozo mbongo na ngai yoke pesa lava na nganga ba yotikila ngai mama mo letaninga te nyonso da pa na yo faut pesa ka mbongo ngai mbongo na ngai ngazi mama te conseiller ngate nalobi ngoba ki yo nganga na lava yo ebi bango te tandis que yo tindela nga mon mbongo likembe pa lava yo tikela ngai parce que basa ba meilleur ami na yo lelo soki nganga na lava ba singa na pesa mbongo likembe yo sengi na ko douter na nini mama moso bananga na ebi yango te parce que mama likele manini onga na ebi na mio boye muto mukolo mbongo azate yo pesa mbongo pa bato misusu esaka te mama c'est que yo excusez ngai est-ce que vous amayele eloko sala eza mayele te pesa ngai mbongo na ngai ngana ile mbongo na ngai balava na nanga ba jeune bango ce sont des voleurs yo finga nga zoba papa yo nina ba kamano ba mayele te ba zoba obe nga zoba na likamni mbongo na mayele te ba mayele to zoba na fingi yo et puis les arbres likamo faut éclaircir bien ngala to longa makolo inde tipo ba camarade no bo bimisela nga mbongo na ngai oui faut et puis la relation na zoba te yo nina ba kamano ba zoba telema otemi sanga bongo te to otema na yo yo finga zoba na ngai na mkombo ngo zo okangila ngai ozo kwakila mbongo na ngai na basila ko sali wana ngai ngaba sasa mama tozo kende okomona te papa sila na puis mbongo yo li okobimisa mbongo baninga msuna balete ba ozela mbongo tema to yo merci maman ndenge tosololaki na telefone kasi yango tekubenga kasi kusololaki tosololaki osalaki baba te olepondaki ngai réponse nini wana excuse mama oyo nde mwasi ya serge ntango mosusu oyibaka te ndenge ozalaka kuna na poto mama iloko nga na ye awa pa na yo mbala liboso tomonela nga na yo mais quand ya pasi oyo ezali awa kotala travailleur na yo serge na likambo ndenge ekomi na kompani nanga moko esalinga nzoto malili mais nayibi te kote mambi oyo euti mpo ikota na ngambo ya serge mbongo ebunga mbala moko lo transfere ye na prison yango na ye pa na yo mama aza mwana na ngai mobali kaka wana ye nde moto asungaka ngai ya basi bazali maye nayibi te ntango nalobi nayibi makambo moyibi te serge ti abutami ti atangi klasi na ye ti lelo ndenge akamata responsabilité nzela nga tatele ye nalakisa ye eza nzela ya nzambe te ekozala malamu mpona nga tatele yo basuku balobi éduquer une femme éduquer une nation epa bakongo balobi femme sage bâtir sa maison yango wana mama
lupangu na ngai ponga naza nga na bumbu nadingi nateka yango napesa yo mbongo nayibi ke mbongo zibeli mais lupangu tuza kuteka na mwa mukie oyo Mexico motema ya gobelisha soki atindi ndenge ya kutinda bongo yutu balisa go yeso ki mama risha na wana zo baso mama risha gobe nani mama Sido e motema gobelisha gobelisha mwa bino atina bongo kaka kamari ya pamba 50 Tempo ba yiba ninde na Sali yuko boniko Momi mon chauffant maman azola makuna sima bilo vérité maman ekota na kuna olobelela kuna biyo ndio yebisiki mama mukunda soko yenza na okana misto batukabo iba apike batu bazaba toi papa awo bongo sima yo kenda hotel bio. Ok, je ne mange pas. Si c'est comme ça, moi je veux le restaurant chez maman Betty. Je ne mange pas. Il faut que je mange. Mais c'est quoi? C'est quoi ça? Non, mamie, moi je pars directement au restaurant chez maman Betty. Je ne vais pas manger. Je ne vais pas faire le chauffeur. Ok. Là, mon corps, je me pose un peu là. Du coup, je vais m'abé. Benga na pe maman ngokuna ya. Na o so baba nzu ngokuna. Ni on va baisser un bon. Quand on va problème, on va problème. Les amis, le collègue. Papa, le ban sur le ban. Kasinga na lobiti maman. Papa. Tout est candé le pas on. Yoka, on a $50 na ma papa. Pourquoi, papa? Papa, pourquoi je peux s'en respecter? Papa, na kota hôtel, yope, obimana moi si na hôtel. Pourquoi papa ozo milenga jusqu'à quand na cause la humilier na quartier? Excusez-moi, même moi ozo bimana ozo si sa valeur ya maman n'a pas parti, je ne sais pas à quoi même pas tant à moi nos beautés papa pourquoi? Moi papa si moi na aussi. Vous êtes impoli? Imbécile. Nazam maman na yo. OK? Oui. Moi je suis pas impoli. Au moni yo, je comprends. Au moni bana bino bana kin. Le grand banga ka sur le côté na Kinshasa. Mon père nyonso oza la facilité à kotikele bolumi. Bino bokoma ba 207. Papa. $100. Ouais mais non papa. Mais ça va n'entendre yo zo bimana bango comment zo milo devant portail ya hôtel papa. Tu vois mais non papa. Tozo nga bisika to uti. Tozonga. Problème moi la ko manquer ngate. Papa, laisse-moi. Attention. Papa, attention s'il te plaît. Nazo paie son respect et taquer papa. S'il te plaît papa. Non, de l'autre côté. Madame. Moi je suis qui la nazo qui paie. Qui papa na yo. Ata papa nanga. Le quand même on pousse à la pembe na imbécile Zumba. Bazola lo na hôtel papa. Bazola là on hôtel. C'est bon, Nandimi on pas mobile nanga. OK? Imbécile. À bientôt. C'est bon. Non papa laisse-moi s'il te plaît. Laisse-moi papa. Mais papa pourquoi zonyo ko la maman nangai? Ça je suis ton père. Enfin. Et ça c'est comme ça. Mais papa pourquoi zonyo ko la maman? Pourquoi papa? Papa biso toza humilié na quartier, ba personne comment il y avait mon péché, si c'est mon péché. Oui papa. Peut-être vous êtes au courant. Ngala so informé au papa, mais pourquoi tu fais ça? Regarde comme la fille Azali, Azali imbécile, Azali pito, Azali tout ce que oh Azali et papa. Je suis désolée. Niki, reviens Niki. Eba mama landanga Yesu, eba tata landanga Yesu, eba mama landanga Yesu. Ina banga dendo ko mafuta. Mongo baba na ya okula mongo.
Nganga! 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 Babime. Papa, nga po mweza mbongo na ngai. Mbongo ya mutoki na ngai. Tuzo kangila nga tozo nulo makamba mbongo na yi. Papa, nga zuka ngilo te. Tuzo loko nganga sali, ngala sepe nango. Mais c'est ton enfant, papa, moi là yo. Ça yo courageux. Arrête sali. N'importe quoi, tu vas battre porte n'importe quoi. Yo zuka ngila nga ngali kamulo yebite. Pa butira makelemba, ngana sala kate. Tuzo kangila yo kangila. Bon papa, po meza boy, yo za papa. Yebisa moi no nganga boy. Muni mbongo na nga bazui. Baluka bazongisa yango. Sinon te onga na kosala, papa o regretter mwana yo. Yo regretter tout c'est trop. Mutoki na ngai, on a montré bango. Yebisa mo bazo sambongo na ngai. Ça va. Ah! Nganga magwa na kuta fwa yo ntabi na ngai mais pourquoi kutir na mwana boy ntabi fa no bomba ta ya ta tata akei nani mutawana ba gonja mande ndemo gonja olobi sina tata lava umwe pa chokto sala moko ha tata alobi bukeba na bino Kimu yibi ngai na ngai na ngai fi na ngai za mu yibi te. Ngai na kula mu yibi te. Akure ki voya ki mu yibi te nganga. Ukiango. Ayut. Mbongo wale kiwa. C'est la tata. Mais ça y est. Si qui t'explique sur l'insulté. Ah moi l'insulté. Et l'autre to sali. Alebe na ngai izala ki fait ce qui fait mais. Yo sana wana. Kolanda te. Ba ukala bino. Ba ukala. Mais yibi. Ba voya mi yibi. Zate ndo ya kana. Alors ça va mettre ça tu peux mater. Tata mwana za mwana mama be alors joana. Muyibi ayibi pièce batu ya. Ayibi pièce batu ya moteur. Tata ba luka ba kanga ye. Ye alors je muyibi. Comment moi tu toi qui to fouté les canons. To fouté les monene na. To c'est na. Tu pas bien ça. Alors oui. Moi monene. Bon oh là la sobi dendo. Ye ma sobi de secondaire. Na ye mu futu bien te. Azo ba mu da monene. Ba mu da monene tika ba na mafuta ba mu da monene nganga. Na yebise monene pa kwa na ye. Kala, là va. Tout le mois. Au monde va kuna ba ba tout le. Jo, subu kama timbongo bozong sela yenda. Te tata mbondo zong sela yi. Lizeti Kasinge na Diezola na France babi na ngai lava est-ce que Diezola London lava est-ce que ba gano forcer le colis colimo munene ngabite na place ko sala colis faut botila ngambongo po na foot la allonge nyongo babi na ngabo ça va là ba sala là ba sala moi wala lobie mbongo de yese mbongo nganga Bible lobie en bien oh il passe na gauche le col à droite et il battait ukamati mbongo batu songisa buzongisa mbongo batu ngai na vina ngai naza muyibi te na famille ngai bayiba te songisa mbongo batu nganga tata la ponga bébé na bite nganga na beka yo suki mor na yibi te mor na bien bata bokota tata na batu zati bokota. Bonjour, Kombonanga ezali Angélique. Nazali présentatrice na Katia Sepela TV. Ya émission ya Voice of Reason. Na lingala ezali Mungongo ya Tina. Lelo na memeli bino deux promotions. Pona bino ba papa na ba mama na bana. Sepela TV ezoyela bino na 70 livres. Bwana orozwa 1 mois abonnement au Félé. Soko lingi ozwa 9 mois. Wana ezoya na 155 livres. Wana ozwi 9 mois au Félé. Talandengo lingi okofute lokote wana souci longola. Après 9 mois ou 1 mois, wana 15 livres par mois, wana 10 na 5. Ba chaîne dengo lingi congolais, français, ba chaîne pona ba papa, ba sport, tennis, basketball, pona bana peto bo sanité, ba chaîne nyonso ya ba dessin animé pona bana batala. Soko lingo soma box na yo, lelo, denazolo ba lelo, papa, maman. Numéro zoleka wana se, appelez-nous. Tokozala wana pona kope so box na yo, Sepela. Soleil.
Ça va. Ça va ndini. Ça va ndini. Tout ça bien. Oni. Osepelite. Nyamso ke fena pesa jambo mo dessert. Bon le bena c'est la matin na mbonga mukene ngwala soleil. Ah, yo fena. Eh. Baninga jeba nzo pesa. Kasi na yebisa que ne to kutani boy. Afa to kabana. Il faut zambongo wana. Yo eza sika pena. Moi jeunesse nanga vanda. C'est bon. Abo balaka. Oui bini. Bazo ba diplôme ba kosa. Toro diplôme soleil. Eza dégâts. Donc mbali boso na nda kuteza wana. Ouais, pena c'est bon. Combien de jours? Pour maman. Maman pour maman. Attends, intime. Ok, inscription na compte école. Mbali boso na vina randa. Inscription na compte école. Mais faut to bongisa moi. Kasi wa bineza niki. Tala to na niki. Siko ni fona lukelo on a beta niki pour écarter niki. Bon yo kangamana e. O éviter mbala moko yo. O sa vina ko. Non, on a été là. Niki ba matata so tike no. Alors qui au moins ce qu'on m'a bezani. Non qui mai. Mais ce ko mikolo wana o que yo lukana nda. Au moins est-ce qui est compliqué na. Donc à mon avis tactique ni non bétail. Mais ce qu'il faut libérer ngande avant pour non yoye bon ça makam. Te ezana ngokutuna. Donc na kimia nyoso. Lilobanza kwa lilobanza mina ndimi mala moya kuna duti te ote concertation non ezati. Pour moni bolinganga na yo e Mati Ngomba. Henri Lopez Mwinze na Glasgow. Mona muteke abenganga kutu. Aïsinga Donatine lo photo na yo. Photo na yanga. Pas Carlo. Pour ça bon te pardon. Nga bona na code na otinde lango. Ngalo banga na ba bendis pardon. Ezan yo mo kaka. Que beta susu na papa tundeni to yo kana ngina tu ndaye bango. Bon degra bolingo pesa nga skona bomba. Carlo banga banga. Obia baka ba devisaka karambongo bolingo ba devisaka te. Ezala na photocopie te oya yo nanga. Ezanga lipasa yo na yo. Obi fena landa papa na chantier te. Nali kuna bosana. Ye pa benga nga e faito kende kuna kasi to saka sambla. Depuis ton vous fait to kende la moko. Mais pas ne beke na rendez-vous na yo na kosa keke na kema ba konde na yo. Ko funa kende. To saka sambla neti na. To kende na nga pe funa kende na mona. To kende ti papa. Te to kezo ke na kuta ina mwana na nga na nzela yango na accompagner kwa isa na mona ka difficulté transport agoni na chauffeur mikolo ba na. Te ba timbela te. Papa me ni mwana na ye. Obi yo bena esko ke. Ta na mona bando za ka bébé. Na moni ozokola tisiko na za na de la sike. Yo pena pardon soleil. Côté kangate soleil. Aïe. Pardon, la salle d'Anzam, il est comme il est tam tout c'est une niquée bien. Niquée au bon maman. Un bon mélange comme. Yo zam banana. Non, mon père mon a. Faz uma maman. Non, ça c'est condé. Là mon père depuis on doit bien un numéro zolé. Makambo isi ya umesali na passe. Comment est-ce que va kozo mbongo na yo ya passe bongo ozo débrouiller na yo ba mela ça $50 et pardon $100 na yo c'est trop quand même. En tout cas na ebiteni na ko. Baby. De ma part excusez nga non pour soni. Baby. Non lo baboy. Omoni eloko bango basali. Sominga na yo loko boy c'est que ils ont vraiment choquant parce que mbongo na ngai to saka likelemba ba na parna ba nga na parna. Na luka bona mona bango te. Nga suki na suki bango. Ma chérie, oyina ngai. Franchement oyina ngai. Oyina ngai. Non boité ya baza bandeko na yo. Moni biso avatonye ba yo te ba ki ona sima na bango. Donc non ke boko beba na po bango ba limbongo na bino. Toza pona osangisa non ke pona okabula. So na ebi ke za kanda nde biso ba décision na mais essaie un peu de réfléchir. Nga na ça le momier na lukaso na ko retrouver bango lelo. Bon ba rembourser mbongo na pardon. Maman nanga. Ou soit so ya ko ke zong sa ote de ba part na ko sala ngo pona. Pour réfléchir aux bananga, si na réfléchir parce que acte bon sali. Et ça normalité. Comment c'est fait que bino bosi mbona bino bokela ndati ya ngai boli yango. Pe baso mona na zoluka bango non wana ngala la raté. C'est la lamuka na luka bon poko na luka. Na mona bango c'était menga. On so bango. Tout ça basa ba minanga na bi place na so bango so moka. Garage bazo ya souté. Bango mbale ba kimi. Là va na nganga. Merci. Maman, so moni bango. Depuis que je vous écoute.
Beaucoup de nuits au soleil. Nazaki na route na moni mwana transport passe na la gina ji o ye bazo ke chantier ngape abi ngape na ke chantier papa o zela mona la mama ya ngo to saika route ensemble mais je crois bien moni misala ndene tara musika boye soleil zo la kisanga abi félicitations et là si encadré pena moninga pena pour na niveau juste dans nos années soleil, compte tenu de poyer, de déplacer, de faire dans la coin, puis c'est vraiment compte tenu pour ma maçon, puis aller, non? Blaise! Blaise, il y a un petit. La femme n'est pas maman Jeanne. On a un dossier, alors après moi, il y a un bébé, chala, l'ongo la makola na longe ti, alors j'ai appris mon. Prochain on te zana, si quand on peut nous chiffler on bateau pe sangakanda. Donc moi ni ngande na telemia. Yo pe quoi prochain ngati? Non, prochain au sangelo. Au sangelo te émission. Na prochain au sangelo. Yo te mon camarade na comme ou wana, oui bi âge bobanda na yo explique ngani. Bobanda na école primaire. Siko pona yena la fa ba ku bande ko ba ko soigner siko yo. Kala baby kula na mamu moni allonge kula ndeti. Yoka qui t'explique ah baby bon qui t'explique expliquer ngambo ngani t'explique à l'aise mbongo ya longe mutazo ya ngolava au participe ou te yebisa ngaso participe te na bibwa yoka mbongo wana na soka $20 bébé au moins jour sango oti samanza $10 on a payé ça cause jour to so mbongo wana la pongi pour na mamu wana ta loge to kuta na ka so na yeba mbongo wana mbongo libabe na ngana zo ah sika na ngana zo te ko au moins ni des abo quand on bandi na mbonga camarade jour msu na tika sac na ngabo ofongolo yibinga mbongo pe ngasi na solo baji wana o bando sala ngasi na solo baji o bando sala ngopo camarade de jour sala ngosiko po sala ngai bébé o mobana yo mobile e bimba mobile o mondo za boto so ba parana nga nditi nga eko pesa information heureusement ba mama bazate so ba mama bazalaki tala nga so na loba no ngam na loba no o tala kunani ngam na loba ngana mécanicien yo zo ngane to ba mécanicien o monde na terminal siko na utoka bwana longe kaka siko na bord akinzani sokuta monyo ko chubombe nan allonge so monyo ko tala na bia o mo yoka siko na porte awa tala allonge surtout ça na biso maman isa bino na aulo bon te point lo aulo bon te point to za la na ina garage lo maman te point ni kuna boyokani après yepa nga agangi gangi sika na yebisa ye ba jeune na buzoba bo sala ko pala ngate welingani ha tu vanda boye yo binde za la na nzela bébé osima bébé osima te batela boro yo tambolaka bolubu mentoyo bakate soka za mosito mobali iwiri nazaki na cuisine telefone ezalaki na sala mwana moto ayebi ngana te maître naye naloba boye papa na ayaki ayebi olukanga kosolaki na ye ayebisi ngai ke ateka lopango
Mama limbisa ngai kosilika te natekaka lopango na ngai napesa yo mbongo wana. Navai na réseau toza bato. Mbongo ngo na maître eleke belé. Papa mukolo ndengo na ninga za wana. So abeteka lopango wana yaya. Akoteka ngona combien? Mbongo opesa nga combien? Lopango na eza wana na ba mai wana. Lopango mbanda ko mikuse ngona. Ebela mbongo wana o mwana na zwaki. Ya opesa nga combien? Mbongo eleke belé. Na ekotala pe maître to sambelaka toza bato. Namoni ndenge papa nga pesi nga pasi moko ya kosakana te. Zolanda. Nana muna raisonné. Yo yakana mpa na nga to solola. Tika na yo makano. Tika. Nana muni yo yakana mbona. Yakana mbona. Te yo yaka. To tika. Otso papa na teki lopango. Ngana zwi mbongo, ngana sepe. Bongo tata wana akolala wapi? Tata ya modèle wana. Ono monteki na zo makani kumba. Tozana mukilasi. Tokana mbongo likola mbongo. Abengi ngai aisinga kino no binga nimero le alava ezo le kate. Ngana c'est bon no koza posa otinde moi mike tinda tana yo na kombo na nga comme ça no benga lava na ebisike no batinde le mbo. Poso benga nimero nezo le kate. Ezo le kate mama. Zambi na ngai. Nzemina okindo wono bengi nimero nganga. Bongo na compte ya boye pena soki papi kulambi atindele mwa mkinga pa no benga la fana ebisa ye. Bongo MP Gauthier motema ya Pamela Batunga ayebisinga lobi emi baltolanda oyo komi tout passe na place to bando landa bango omoni bango couple na bango ndi bavana bango Pamela Batunga na Gauthier bavana bango kimia mwasi na ya tiaka mwa biloko ne liboso ya ndaku na ye azoteka na ye na place to bando Pamela Batunga wana zela moni Pamela Batunga tu biloko na msul liboso parcelle moni Pamela Batunga ti bavana na mbali na ye Gauthier bayebi babandaki ndenge nini bazokende ndenge nini bakosuka ndenge nini sikonde ti biso boy ngate tuko lava est-ce que si arrêtez ta mukolomo que non mampate na kene ko lukata mo bouteille moko que papa nanga amela même ata ba responsable na auto bima na bango wana yaya est-ce que c'est asi ba raisonner ta que non ba vanda ba kene ko tuna ba parana bino ba dingaka nini kuna po ba toyo ko pesa masengese ngani. On m'a dit que donc Tobi Makara, Batou Moko Boye, donc Tobi m'a perdante. Dans la fin, on a bien. Numéro les autres les quatre. Nous les quatre. N'a pas si Natacha la bilatère raison. Vous avez un grand bobo de souka. Est-ce que tu viens à Barabat? Tu commandes des. Bonjour. Eh! Tu n'as rien à parler. C'est quoi? You pas moi venir à parler, batindi yonde, oya continuer. Marine. Mais tout le monde dit que vous avez un bima. C'est mes blessés. Bima carapé cité. Ah ouais, on a été responsable. On a dit bima. On a ndaku na ngate. Combien de jours? On a ndaku na ngate ko tanga ko tinga balate na tia bimbate. Osi on a ndaku na ngai. Maman, on a bimeza problème. Nabimi papa. Nabimi. Ba papa chéri, ba benda biso vadia tout. Moral c'est. Viens me dire nga mbanga benga bana mission de service mo chaud. Donc téléphone so benga bango les katé. Donc combien d'argent? Pesa ka o ba pesi. Otu na biso. Zela non. Na bi mission de service on detinga mobile na wata. Afa ke mission de service abinga nga mos na même pas taé na ke mission de service lelo ezaki programme to tele na la ti service boye ezaki pour na wata linga tala siko lu bana nga bongo pardon. Otu nga soto meli combien? Ça va? Soit pesi bon, pesa songo. Ko tu na biso que soto meli combien? Olingo c'est succédé pour na ba papa mikolo. Mo ba linangai. Ya ba papa mikolo bimasuka pembe yanga wata na bima ndefa pembe te. Wala ba vewe da ba sali ba bimbi. Na kupagala na lava te, mo ba linangai. Mo ba linangai na linga kai mingi wata. Na kupagala na lava te. Lava zana kake kuna bimaki bolumo ya likolo apesi nga mbongo. Wata ni pesa bolumo ngambe. Leki na mwanza. Ah, ya c'est ya. Bon ça va. Il était vous en attention les amis. Oh, c'est l'inette des années bon autant bon. Tenga vivra boy.
Boni boyko. On ça va te pas mi ko ça va mi. Non bana yo. Yo ne sais poli. On mi ça va ko mo ke kwani. Ah tika maman. On ça ko mo ko yebinga. Yebinga. Nana tina oyeba pe yo te. Fini ka bo te ko bimisa bino. Mama mo yibi. Mama mo tika la so bo tika. Mama puisque toke. Ayibini, ayiba binoni. Mama boke de bosu. Oya kala bilamba. On a bala kisa ka na tefele ko ke mo yibi ye. Donc on a bala kisa place mo ke a scroquer mutu mort. Nga to tiena ni bona. Boni boy. Esi papa esi. On a kuta penza bino ka to bimesi. O sepela sac de bokende. C'est pour ça que téléphone a bien chauffeur et vous surtout qu'il y a biso. Hein parce que il mine sorti dans une fois boy penza ta. Hein? Attends tout bien chauffeur aux hommes surtout qu'il y a. Attends il y a pas quoi. On est dans zone papa. Maman, va ouvrir la maman. Ouvre la porte à l'opéra, maman. Va bima il y a des centaines de tambours. Osa la place à okende maman bima. Yo pour la zone là, c'est la simbi, yo ça me recoupe. Je m'en fous. Na okupa yo mto tika. Maman na osa na okende do bima okende. Pas beaucoup pas. Venga malito. Apparemment le quoi moi ils ont côté ma casse, au couple c'est pas. T'es pas calme vraiment. Oui. Chérie, là pour moi, on va calmer ça. On va trouver si la vélo quoi. Donc je vais ma petite bien. Mais madame, tout ça, on va changer, non? Alors faut changer non ça. Oh non ça. Et puis même pas congélater des avions. Mais moi mon souhait était que le jour pas tout autre sur la banque pour la meuble la société. On va dans la Luanda. Francis Total Alema. Ah, l'appel. Là, je m'assemble. Ah, ok. Allô? Là, je m'assemble. Anazano, on va travers, nazo soana, bango makambo, et tela ibsanga. Et quoi qui s'amite, puis la gina maï. Ça va, merci. Non, soana, on a bango. C'est avec qui tela yo pese moteur. Bana poto solo. Yo, boki la ngata masaki awa. Non, benga, non, benga. Ma collé ça bien. Non, n'a pas passé un beauté. C'est ça, madame. C'est que je vais parler de que bateau va fournir ça sur le meuble où il est à monsieur Francis Kotala Lema. Francis Makengo. Francis Kotala Lema, n'est bien? Oui, oui. De préférence, compte tenu à papa chéri, pour le meuble on pourrait te contacter Bango pour. Oui, j'ai un numéro là-bas. Le crédit, ok, merci beaucoup, madame. Okay. Papa, maman, ndakuyanguyo. Osala susu biloko na muswamba na nyama na sac ya salite. Que le monsieur là Serge. Le voleur. Oui, bien na Serge. Mon biloko salaki, biloko sala moté. Ndakuyanguyo, ndambonsela yo ndaku. Ozala bien, musala nde liboso. Ozanda ko compagnie. Et ça c'est mon travail au kotawa. Alors ba pesa $10, pesa $20. Yo mo kotela so facturer. Et surtout, madame Aouti chargé à conseil à comme chef du personnel. Donc, il faut savoir que malam, moi, na lingi bino boza malam pour na malam. Papa na mai. Tout na lingi va jeter. Donc il faut na suna prototi. So na une semaine pour ma mwana na zongia. Ngana bilo to sa musande ngesi. So tout ça madame. Ozolana. Ye avana na kuna to sa na bino. O ba to bazo kotela ye ba témoin na ye. Baza besoin bi o yo tie wana misatu wana ba tuté wana. Ozo tela ba mabandi na bango na ndenge zongela wana. Ba tu mabe. Je crois que j'ai à vous parler. Vous avez tout parlé déjà. Mais juste dans un conseil, Maman Zawana, par rapport à nous, c'est tous les cas, par rapport à Serge, par rapport à Serge, pour les sauter, pour les salamaki, les hommes sous. Oui, Laura va confier une tâche,
pour leur dire que vous êtes vraiment responsable pour que maman Nanga a signé qu'elle se donc je crois c'est ça qu'ils ont juste un conseil donc c'est ça. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Mon yaya azam kakanda mais asepeli na bino ungana tukukosana na champion. Ye aliinga moyibi wana. Omalike tuzongi baba basepeli na makamera na tukabongisa. Bongisa msala poto tambola. OK? Merci. Pafumola yango. Merci beaucoup. Oluka osato oluki ata bis. Biloko nyonso ekota télévision okena chambre bana na yo. Non, ba biloko nyonso faut que le na dépôt. Ne ka to salaka. Ok. Biloko nyonso tu ebima, oyo biloko sika. Ça va merci. Peinture le na tombe. Oui. OK, ça va merci. OK, au revoir. Le Dieu vous bénisse. Ilanga makambo sono te pena kutsokisa o soko osakana na ai tokokata na makofi pe tito kutsokisa yo tala soko ozalaki boye te eza nini yango yaya olingi sukolia te olingi sukovaa na ndako te okoki kopima obimi na yo epuis ozonga na ndako ozonga na sola masanga ozobanga te butu te obanga no komino to wana ngo te oyo to wana bumbu yaya eza nini yango eza poto na oto obimaka no moso ozongi okoki komibatela te ozalaki bongo te forcina mifi makengo abenga parti ya France ayebisi nga bi mama leki bayebisi biso Arvin azolala esu na ndako te azozonga baretard sango na yo se nzali déjà kuna na France. Ok, je crois chaque fois chez Nazoloba vous êtes en train de me traiter comme une polie, malade, je ne sais pas. Est-ce que tu peux croire qu'hier soir, nous avons quitté Serge, ok? On a quitté la Serge la prison. On s'est parlé avec Serge. Et je vais compris que Serge est innocent. Et n'a évité ce qui maman a traité de ce combien. Na ton innocent. Serge c'est non maman. 30 ans dans la société wana. Est-ce que Serge a même 100 francs? Mais tant qu'il y a eu qui peut-être détournement mon bon. Oui, mais Serge a travaillé quand même dans la société. Afin de savoir, moi ne soyez pas tout le monde malembe. Molo peut-être on va comprendre que nana yiba quitté. Et l'eau n'a pas banque, sauf qu'il est l'eau peut-être que et bien que Serge est innocent. Et ce sont comprendre que Serge a poursuivre maman. Et là on est là que Serge est innocent. Vous doit préparer un peu de malé quand a 30 ans là a calculer mon nyonso avec que grande sœur azozonga. Il va poser quoi là? Si vous yebisa la clé à caisse na wasimba. Coffre fort ezala maboka Serge. Si vous lima des yeux maboko fungola ngo bisi mbongo. On a déjà volonté. Alani. Non, on a mis le téléphone parce que le téléphone nous a sonné, on l'a gâté. Et on a mis dans la chambre, on a ma téléphone. Ou bien ma bête dans moi, c'est normal. Et puis à 7 heures, maman. On peut pas la moutou. Bonne éducation t'es. Ah bon? Ah. Et nous t'as essayé de me bien à air, mais surtout bolingi. Ok. Ah. Alors plus que $65 à soude. Pour maman la salle station qui a $65. Quand va courage j'ai mademoiselle. Comment on appelle m'bala batou? Respect na homme marié. Et on a vu ma PC comme un pêche. Nanda ku awa zo sale loko morote mbo minerva na mwana nga kala ba difficulté ngai moko asuki kutuko ya ko luka
Profession na ndako ekota lisusu te yaya. Amoni nga basakana na nga te. Soki ayebisaka bino te nga basakana na nga te. Ozo comprendre? Mwasi oyo bozosakanela wana oyo bino tu bosangani bosakanela nga moto akosakana te abalanga na mbongo. Ozo comprendre? Abalanga na mbongo. Kosakana nga te na obamba telefone na si. Na obamba ngo na yebisi yo. Tala kambanga no nano. Kambanga na yo. Moto ozolobako mpo na telefone yaya. Soki boye mozali na se. Nga na obeto mabe. Ngako tala ayebisa bino te nga na mungala sapesa kosakana nga te. Kosakana nga te. Kosakana nga te. Te mwa mwaso. Pesa na telefone tika mapenda na yo. Apenda bo bengo aéroport. Combien nga aéroport ça on marié. Oyoka asa on marié respecter ngai. Oyoka zelene bokuta na makuta. Irresponsable na zabongo. Elo mo sa ka ezate. Oyoki na explique ona. Soko si semia na bala. Oyoki akotsape na ndako te pino piko ma ate boyo kota. Ozoka mbala suko sana. Kosana na ngai. Kosana na ngai te. Maman. Pati. Ba nindelo na telefone na ngai. Nous avons patron de Bengi Oso. Yebisaka bango patron 5 euros à Suki. On paye $5 à Suki. Patron plata à Suki. Yo saka na ngai. Ozo saka na ngata. To bossa sabi bo to utati. Oyebi ngai bien. Je m'en fous. Moi là yeba so a des conditions. Ayebi to ba yo sa. Maman si. Ayebi makambo yo sa. Maman s'il te plaît mon père sanga respect. Je veux que mon père sanga respect s'il te plaît. Maman, s'il te plaît, maman, s'il te plaît. Respectez quand même moi, on a un héros, on a dérangement là. Papa, mais pourquoi pourquoi? Vous savez pourquoi? Non, maman, non, arrête. Non, maman, s'il te plaît. Tokabola biloko. Maman déjà au lobby. Ngai tokabola biloko. Maman déjà au lobby trop. Et puis ça to kemi te ko sujet le côté. Tu veux que non sa séparation na papa. Mais non pas bocha na wapi. Non, il y a nous on va défendre que séparation. Toi tu veux que bossa la séparation na papa, mais non ce qu'on a bocha na wapi. Tu laisses maman na zone avant la tension bébé. Non papa toi aussi. C'est pas encore que on s'allera tout le temps maman. Chaque fois chérie ba ton nom. Pourquoi ko gérer ba toi? T'es vraiment gérer ba moi. Non papa. Papa pourquoi? Parce qu'on a les bana bateau na café. Parce qu'on a les bana bazar. Qu'est-ce que vous faites ça moi si? Ma papa. Ba ya kaka juste pour na kozelo koza na puis baké. Les bana koza na 50 000 balles yoza peut-être 51 personnes dans bakisa malikolo ni papa. Vous kanisa nini papa na s'il te plaît na attendre bana masabo. Ça va. S'il te plaît papa. Pardon. Kendo la tika na fanda. Na kanisa par ça lobby na musala. J'ai trop à faire lobby na musala. Pour tu peux déranger là. À demain. Je ne veux pas que nous restions ma télé, maman, s'il te plaît. Maîtrise-toi, mais pas avec la maman. Je sais que aux âmes, moi, sur eux, aussi peut-être je sais. Aux âmes, moi, si, maîtrise-toi. Pardon. Non, maman, qui est déjà ma première. Non, ton beau ça m'a rendu bon, mais c'est moi, s'il te plaît, je t'aime. S'il te plaît. Aujourd'hui, tant qu'on gagne la terre, qu'on discute la papa. Et puis qu'on gagne la potomboka, il y a une solution. Oui, maman. Olekate. Kama soute, olekate. Muna olekate. Fanta. Na divana. Moi. Tu es violente, hein? Comment? Hein? Et c'est Sylvie. Et comment Gamboza simple au divorce. Divorce quoi? Tu vas divorcer avec qui? Tu restes ici. C'est pas ça. Tu es la femme légitime. Moi, c'est la légitime. Yo sale lo mo ko perdre ngaite famille on doit perdre puis yo basi une histoire na o tsa ba ona ndako ba ko kabola ko badiko uzoka sa femme légitime gérer bango izalaka te nuska izalaka te naluba te
Yo butu nyonso ngana kokulala te. Mais kokulala te kukota retard. Pour le nini bui. Na uzonga wa polu lunyo kulaka ngai. Ngamu tunebenga nibinenda. Ngamu tunetinda ye 16 ayi bambongo po babenga na bino lupango. Prison kendo kufanda ngamu tunetinda ye. Parce qu'on est Serge. Yes, si on est Serge, bakanga qui est là, le monde est Serge. Ah, pourquoi ça pas na biso? Et ça pas na on est pour faire na biso benga nga, benga. Attends encore ta butu. Attends encore ta butu. Nazala na souci Serge. Nazala souci na nuska. Oyibi ki saso ndenge komi babaladu bakomi bere. Okuzonga na butu boy kuteni na kululu akati yo litoyi. Okukama ta zeziwa. Yo kanisi zeza uya kwazo mso litoyi. Papa, isa tongo, so motiki za tongo so ganga ba to so isa tongo. Hein? Naza kuluba mama budimbi c'est sa famille ba yoka te bande ba yoki monsko sepeli e ko masko sujet na ba muskiza soni utambodi moyi mubimba oye iner mais oza kutuna nga papa wapi fufu na ngai nazala na souci okuluba te mukolo moko ti papa uza kuluba pona ya Serge solution ni uza kukamata ngana lubi te tuteka ta lupangu Serge lubi papa kuteka lupangu te iloku moko te busala sikoyo ngai budingi ngana zala Sikoy, udingi ngana zala tongana kufa. Tata. Eh tata. Ce qui essaie j'avoue que tu pas na boy basimbo. Ya uni. Alingi moka souffrir na prison. Umuntu oyo azana kata prison za biponza biloko na ye. To teki moka bobu na ye. Yusko bi. Yukufa kuna Serge. Yukufa kuna Serge te papa. Ukufa. Yaka na yo. Moko pomela na yo. Avant la prison kwa linga to kasi. Yo ndo sando sela makele ngamna tinda ya Serge na prison. Ngamna tinda ka. Na ye kumona ke. Yo kumona mi. Uzana souci nde kuna yote. Ese mono zala kaka lukolo za kufande pana ye. Uza kudia, uza kumela, uza kulata nde yango wana. Nuska. Je vous en prie. Merci. Na kukufa te. Serge akubima. Bonga na binga bi akufa. Ala tina Serge akufa. Bikambuza te. Yeye msina prison na bia kufa. Butunyo suza kuzonga. Mabolongo na ngali kolo. Mabolongo na ngana se maboko likolo nzambia bati la kalukaka me kukote na kuluna moko tiye mabe abanda ku violer yo akato lisusu na ditoyi mais soki ka kukote ni ya bomi yo mon âme repose un peu. Ozali lisusu mwana mokiti. Moi possibilité ndenge nzambe azosunga yo ozokamata yaya zala na makanisi lelo awa ezali pana ngai yo siko ozofanda ezali esika yo mosala nde mutu pesa yo yaya moi ntango ozotambolaka na nzela bano yibi ndendi wana ozolandaka na nzela bakupolotaka iloko moko ya boneri pane yo te bango bazolandaka yo te mpo bafefilaka donc ntango bazolandaka yo wana bango bazafebaka yo pane nini lobi soki ezali te bakozala te mais lantre tozobosa na mwasi oyo oza na ye na ndako soki alubi asala yo mabe ezali esekoli PSB site monene international PSB planète solola bien monde entier Tobanda, Tolanda, suivez PSB. Bastar ya pimbo ya mpifo. Et puis bastar basemba te. Yango bo bakolanda kaka biso na basite oyo. PSB. Na mokili so solo la bien te veut dire que bon la minute yo babisha no monga na kati ya London PSB. Babido misoki yo job na Osati, veut dire que planète. Bastara solo. Comme tu joues dans la combo ya Yobu. Dans son petit Yobu. Le micro tourne dans la c'est ma Yobu. C'est ma Yobu. Ma planète TV c'est bella. Yangone misoyo malamo. Oyo ya elengi. Conseil na koyoka keba kozanga. Conseil na koyoka keba pe kozanga Planète TV yangone soki sima solo. Donc ya Richard Kunzi Bilele mission mongo ya ba jeune ba sola bien ozo comprendre tala ka ngano ko na minute naza awa donc Planète TV na tam no yango ne mikolo yo faut pesa privilège na ba jeune ba ba ida bien donc tout tika jalousie donc gadela ngadios asam de la pente mona timbila mambonge esprit de l'autre cheche Planète solo là bien Planète solo là bien
PSB. Mettez le point sur résine. Hein? Ce que vous avez des problèmes, vous avez bon. Et les gars qui n'accompagnent, hein? Vous avez des lobbies, hein? Vous avez souffert, hein, mon frère. Vous savez combien de pardon camarade oui, non, on banque ça m'a dit. Ah, et donc on banque ça. Ok, merci Carlo. Ozana et le quoi banangate. Moi je fais ma vie. Aïe, ça pas nangai. Je m'attends what. Nabisio, Ozana nga baje kwata. Oui, wata. Kana papa ndona jipta la fille wana zokita. Pourquoi tu sais papa ngati sonné? Bana Kishasa, je te dis bazo bangate ma copine. Makambo tona munyango. Nazongi ebiti na kamwe na bimi azongi tina ndako na biso na mizongi susu akapta sanga la kisa yoze baki uzano innocent comme oui ou non lelo na ela nga shoti na eto sola te bébé zela non nganga yaka donc tenge nganga nem de biso amona na mbali yaka nganga nzamba lola nganga mwasi na nga alingi awangana mwasi na nga bébé yo ebisanga bébé bisekoni wa mobali courage mokili ezaka boye. Bonjour, Kombonanga ezali Angélique. Nazali présentatrice na Katia Sepela TV. Ya émission ya Voice of Reason. Na lingala ezali Mungongo ya Tina. Lelo na memeli bino deux promotions. Pona bino ba papa na ba mama na bana. Sepela TV ezoye la bino na 70 livres. Bwana orozwa 1 mois abonnement au Félé. Soko lingi ozwa 9 mois. Wana ezoya na 155 livres. Wana ozwi 9 mois au Félé. Talandengo lingi okofute lokote wana souci longola. Après 9 mois ou 1 mois, wana 15 livres par mois, wana 10 na 5. Ba chaîne dengo lingi congolais, français, ba chaîne pona ba papa, ba sport, tennis, basketball, pona bana peto bosanité, ba chaîne nyonso ya ba dessin animé pona bana batala. Soko lingo soma box na yo, lelo, denazolo ba lelo, papa, maman. Numéro zoleka wana se, appelez-nous. Togozala wana pona kopeso box na yo, sepela.